mwilu wabangikwa mulunda kalunda salukia tata kimangu mitatu myabangika kansika yo yako mama mwilu wabangikwa kansika yo yako salukia
Bikeleno obonayo ekoyemba mana minoko na biso mama eka ozali mama ya mabota ekoyemba mana minoko na biso mama eka yote ozali mama ya mabota na bikeke nyonso kombo nayo ekoyemba mana minoko na biso mama eka yote ozali mama ya mabota mama ekoyemba mana minoko na biso mama eka yote ozali mama ya mabota ondimaki komema pasi ya banzambe na biso ondimaki komema ondimaki komema pasi ya banzambe na biso ondimaki komema na ntina ya likambo ondimaki komema pasi ya banzambe na biso ondimaki komema na ntina ya kombo na yo ekoki kobunga te kombo na yo ekoki kobunga kombo na yo kombo na yo ekoki kobunga te tala pasi omonakina tina likambo yo tika mama tala pasi omonakina tina likambo yo tika okumisa mama ondimaki konya kwa mama tala pasi omonakina tina likambo tika okumisa mama kombo na yo tike okunga te ekoki kokunga te misama omonakina tina likambo yo tika okumisama ondimaki konya kwa mama tala pasi omonakina tina likambo yo tika okumisama ondimaki konya kwa mama tala pasi oyo tika okumisama kombo na yo ekoki
Mama, you
tozali na communiqué nde azali kosenga na mama Karine akende na nsima ya temple. Mama José azali kuna azali kozela ye po arécupérer saki. Merci.
ajali kobyango bino okende banson ombokankamba osakola liloba letata molimo mosantu oyo alobaka na bino bamama mwilu ajali kobyango bino okende banson ombokankamba osakola liloba letata molimo mosantu oyo alobaka na bino bamama Momo santu oyo alobaka na bino bamama mama mwilu ajali kobyanga bino okende baso omokakamba sakola liloba ya tata molimo mosantu oyo alobaka na bino bamama osepelisa ye osepelisa ye tata molimo mosantu osepelisa ye elasima bino bokosepela osepelisa ye tata molimo mosantu osepelisa ye elasima bino bokosepela
nene kisidi yenu luzola na bana bame kaludidi komuno lwame ele afina masede kasi bozengo wazemuka saluja nene kisidi yenu luzola na bana bame kaludidi komuno lwame ele afina masede kasi bozengo wazemuka nene kisidi yenu luzola na bana bame kaludidi komundu falwame ele yafina masedeno kasi bozengo wazemuka saluja nene kisidi yenu luzola na bana bame kaludidi komuno falwame ele yafina masedeno kasi bozengo wazemuka saluja nene kisidi yenu luzola na bana bame kaludidi komuno falwame ele yafina masedeno kasi bozengo wazemuka mazola na bana bame ngele yafina masedeno yakala kipovela keno luto mazola na bana bame ngele yafina masedeno yakala kipovela keno yekululombela makondolo luyamula ngenda bana bame basi bozengo wazemuka luyamula ngenda bana bame basi bozengo wazemuka lutomazola na bana bame ngele yafina masedeno yakala kipovela keno lutomazola na bana bame ngele yafina masedeno yakala kipovela keno ekululombela makondolo luyamula ngenda bana bame kasi bozengo wazemuka luyamula ngenda bana bame kasi bozengo wazemuka
ngenda bana bame basibo zingo wazemuka luyambula ngenda bana bame basibo zingo wazemuka lutomazola na bana bame ngele ya fina masedeno ya kala kipovela teno ngele ya fina masedeno ya kala kipovela teno yekululombela makokono luyambula ngenda bana bame basibo zingo wazemuka luyambula ngenda bana bame basibo zingo wazemuka
O kombo ya tata Molimo Mosanto. Sikaboye tokomi na tango ya po ete bazala balobeli na biso na mokolo ya lelo. Ya liboso tozana mama reveranda Kuti Pemba Makiese aleka liboso. Ya mibale mama reveranda Mbelelo Ntiama ye azana chef de département social na collège kuna na RDC. Ya misato papa Revera Kondi Michel, président du collège ya RCA. Tosengi na bino bambuta bolekela biso liboso. Enzambiankenda ungwa mumbo kangena kwange Sambi nakumbwa tata mwana pevya nlongo papa Simo Kimba Nkiangani papa Simo Kimba Nkiangani papa Simo Kimba Nkiangani mwanda velela nzambi kati na batu mama mwilu mari nzitani kimpovela yantete papa tumevutiraga matondo na kukeba ngemeketo banasuka tena kilokule ai papa kondo kasumbula yevonza bika ngezituswa betu bekumana kilokule ai na kulomba mpasi ya inza ya mvimba betumepona mabeteke banani beteke bete ya kufuana ve papa ya ntete papa tumevutira matondo ngemekeba beto kengise sumbule vonza ya vuana pi mpasi mezungile tene chantango papa ngemevila kana ya uve ngetu baka mvita nzungu kwa musuka tena beto bana nge papa beteke na kitinu ankaka ve kiswamu na beteke na nge papa Simo Kimba Nkiangani wiza ngevuvikila beto banzutu ya ikadi satana kena kutirika mipepe ya mutina mutindu kati na banzuta kena kusadila nge tubaka nzuto maladi ke sala kave nzuto mavimpi ke sala papa kuisa nge kumika beto na to nge kumika beto na mwana papa ve nzuto maladi ke sala kave beto meka tala le 3 Congo nge dilaka ndefika na sementati ya ndongo papa nguisa ni keleve zola keleve tala na ba frontiere bana ke kena kukuamuswa nyose na kempasi papa bika nge kulu papa nini nge metuba bakena sato kusadila nge kasi bakena kimia ve papa sengola kizisi nangena este ngevufika na este bana ke babaka luvamo papa kubika betove na 1921 papa ngeterimisaka lufwa pendant 9 ans kasi na kitandu ya beto tala baki asolwa ngevo bilanga ke ya nene bisadi ke ya fiot tala bisadi ke na kuiza yo bakena kufwa bonso bansusu papa terimisa beto lufwa ngetemisa mutinge temisa na 1920 melomba na inza ya mvimba papa les 5 continents du monde ngeka kati na pesa luvuvamo muti yankaka ve na kumbwa tata mwana pevya nlongo Yesu mwana Davidi umfwenkenda banga mesoma fwa ya mona fina mai su wiza wangya
munankumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tata Wildilu Kiantete nkitulenda vova makondolo zaya mubeto. Tata ntete tulomba ngandoloki muntulu munu za zonsono zituvanga nga vantadisi yaku tata utulemvukila pasi watamba kutukwa kwa nlemvo wa wandomba zeto nkanda nzambi ya nivo basanga vuvu mumfumu kabakondwa ngale kwako tata beto tusidi vuvu kwa ngeye vokatona kondwa le kwako utuwila papa bunganda tukesi papange utuveni noko dia mvula imvula ya nsambu mukutusukula mukutuvelelesa tusidi vuvu votata mumvula nsambu yukutuveni yitusukudi munitu yasukula mpemiela mieto mpasitwa kalaba velela vantadisi aku kadi nitu ya kimbevo papa kaisalangako nitu ya vimpi ya uisalanga kansi nitu zeto zizele bimbevo bya mpila mumpila byalemba kutu bela zinkaka zeto mutandu kia beto papa bimbevo bisela lele tata kwa nsambu tulombele kwa valakana mwana kuumosi umosi pasivo nitu zeto za sasuka twasalabisa lubya Yerusalemi twatunga Yerusalemi munaluvuva mo kantika mumpasiko tata nkitulenda kusonga mutu wa Kongo ntiza zitatu ziwadila ndefi kansiteye unu papa luvuva munkatu iye munza ya mvimba mpe luvuva munkatu zunga sankawa kwa lulendo munza ya mvimba mpasivo luvuva mulwakala nge tata Simon Kimbangu Kiangani wayala munza ya mvimba kansubuwe na yala munza ya mvimba papa mbebika watukumika muto tuena nsatu nga mulomba mamingi koloka tualomba ko nge ukutubanzilanga papa utulemvu kila kaka kali tupasika kabana vantarisi ako tuyobilanga poto bonso ngulu papa utusukula pasto wakala tuakienjuka vantarisi ako luvuva monsambu malau tulombele tukawau kwa yele mfumu nangese ye mwana ye mwanda velela mfuluzi wange twizidi dowiza watuvuluza mfuluzi wange twizidi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungili maonsongezemo yufu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwanda yena mambo mengi matuzungili maonsongezemo yufu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwanda yena Nairiti nzapa baba, nzapa men, nzapa ingavuru, nzapa ti papa Simon Kimbangu Kiangani, biati baba imona mo merci. Mo bataya menga ti mo esi na deuxième ti kota matanga solani, mama mwiru rozando ti gweti duti na terrestre ti tenule kungati amenga ti mo. Ni la amenga ti mo numbage na mbage na kodronde nende ara pembige na kamba Nouvelle Jérusalem ti tene amu gloire na mo zapati
ti tene e mana monte ti pa mobimba zapata zapa dati amengeti mo croyant ki bangi se oko kwenza pati pasi akenati datera zapata zapasi to mo zamengeti mo pasi ondo tiara ke waranga nguto na ti tene asara kusara ti mo zapati bileti mo na ndo tiara ko na ko kwati tene mo rungra pasi na ndo tiara bileti mo na ndo ti continent africain zapati pasi akeda bileti mo na ndo ti continent européen pasi akeda zapati pasi amundo ti dunia mobimba Joshua karungura pasi so na ndoti agi monzapati moko. La yona monzapati tenezasi mogana siri na ndoti dunia mobimba ya mengati moduzi na peti tenevoro moti lakwa na lakwa na iriti nzapa baba nzapa menge nzapa ingovuru. Amen. O kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Sikabo tokomi na tango oyo tokozwaka makabo. Tosengi na mama reveranda Kiambonga Alfosina mama pastor kominali ya Kasavubu. Aya osela biso musala. Tosengi na mama Kiambonga Alfonsina mama kumunali ya Kasavubu. Okombo na tata mwana pe tata molimo mosanto tokomi na eleko oyo topesaka makabo tosengi na batata selo pe bamama selo bobima po tosala mosala yango nde tosengi fliki biso.
tobondela okomona tata mwana pe tata molimo mosantu yawe totondi yo botondi na ndeko kabeli biso journal lelo lokola likabo lelo ezali deuxième jour ya fête na biso ya mama moluku ya wanga Marie Nzitani mama molongi tokotaki na kati na etonga kasi liloba na Nzambe elobi na biso ete bakendaka maboko pamba na ndako ya Nzambe te yango wana tomoni batata selo pe bamama selo batambolaki na basani ezangi mosolo baleki liboso ya bana na yo me na bozongi bazongi na mosolo yango yawe tosengi na yo pambola mosolo oyo pamba te uti na banzela ebele mosusu epesaka esengo epa na yo Nzambe me mosusu epesaka esengo te pambola maboko esembwami etie mwa eloko na kati na sani epambola pe bandeko oyo bazwi te pamba te Nzambe mokabe okabelaki bango te kabela biso banso po te mikolo koya liboso tokotisaka maboko na biso na kati na sani oyo batata selo pe bamama selo batamboli mpona kokongola makabo banzoto na bango ezali kotungisama pesa bango nzoto makasi mpo mikolo koya liboso bakoka kosala lisusu lolenge basali na mokolo malelo kimia na yo papa tosengi na molulu nyonso kino tokosilisa okomona tata mwana pe tata molimo santu amen.
O kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Sika boye tokosimba lisusu mokanda ya tata Nzambe. Tokotanga na banzembo. Psalm 8. Tokobanda na verset 1 tokosuka na verset 5. Tokotanga na Psalm 8 verset 1 tokosuka na verset 5. Motu ya mokanda elobi monene ya Nzambe pe lokumu ya moto. O Yawe nkolo na biso, na mokili mobimba bokonzi na yo emonani. Likolo ezali kolakisa lokumu na yo. Ata bana mike pe bana oyo bamelaka mabele bakumisaka yo. Opesaka maloba na bango nguya po balonga banguna na yo. Basukisa ba oyo batombokelaka yo. Tango natalaka likolo oyo yo osala, sanza pe minzoto oyo yo otia kuna, na mitunaka moto azali nani po yo okanisaka ye. Moto azali nani po yo obatelaka ye. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Amen. Totelema tobondela. O kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Tata na biso azali na likolo, kombo na yo ezala na lokumu. Bokonzi na yo eya, nyonso elingi yo tika yango esalama lokola ekosalamaka likolo. Pesa biso oyo ekoki na biso, limbisa mabe na biso. Lokola biso pe tolimbisaka ba oyo basalaka biso mabe. Kotika monguna meka biso te kasi bikisa biso na mabe po ete ngolu nkembo lokumu bokonzi na yo ezala seko na seko. O kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Talanke wanduka wasolwa kwa mfulusi, imama mwilu wangu dia mfulusi. Talanke ndo wanduka wasolwa kwa mfulusi, imama mwilu wangu dia mfulusi. Dala salu kikasimba keti salwa elumbweki, tata Nzambi tukutondele. Talankento wanduka wasolwa kwa mfulusi, imama mwilu wangu ya mfulusi. Dala salu kikasimba keti salwa elumbweki, tata Nzambi tukutondele. Dala sola kwena Nzambi munakanda dia kwezoka, watu songele wete wazulu yamba. Bukavutula moyo kwa Nzambi wasedieto, muyeluselemi kakembo swanga. Bukavutula moyo kwa Nzambi wasedieto, muyeluselemi kakembo swanga. Dala sola kwena Nzambi munakanda dia kwezoka, watu songele wete wazulu diamba. Bukavutula moyo kwa Nzambi wasedieto, muyeluselemi kakembo
akavutula moyo kwa nzambi wa sedeto mu Yerusalemi kake moswanga.
na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre tokosenga na faki a continuer détente musicale vu climat oyo biso nyonso tozali komona libanda nde soki mvule diminuer mwa moke okotokota na deuxième partie. Merci. Mwili wa kwanza kwa mitano.
Merci Faki. Au Congo ya tata mwana mpe tata Momo Centre. Lelo ezali mardi 28 avril 2026. Oyo tozali ko continuer milulu na biso. Pour la biso ma maman ezali deuxième jour na biso ya milulu ya le 27 avril. Oyo biso nyonso toyebi toye mpona kosanzola tata Nzambe na kokanisa elonga ya mama Mwilu oyo asimbaki likomba na mibu oyo tata Simokimangu azali na maison tina ndenge azalisaki molimo na ye nde mama Mwilu asimbaki abatelaki bamvoila toye kosangana biso nyonso ndenge tozali na ndako ya Nzambe. Mukolo ya lelo touti kolanda matei na biso epesameli biso na mama révérende Germaine Nganga oyo azali chargé ya éducation na niveau national kuna na Angola. Atangeli biso mikanda mibale, mukanda ya mibale ya Moïse to mukanda ya kobima mukapo ya tuku mibale nzela ya liboso kino zomi na sambo. Atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba nde asukisi na loyembo ya David ya mwambe nzela ya liboso kino ya mitano. Exode chapitre 20 du premier verset au 17e, 12 préceptes de l'église nde nasuka psaume 8 1 à 5. Maitoyoki to bomba to salela po mukolo ya suka to koka kisama to koleka rapidement na quel tenir biso rigueur te ngonga si ekei ba communiquer we koleka wate koleka na nzela ya presse mususu ekoleka na lobby. Communiquer ya liboso ezali ya direction générale ya AFKI. Mama présidente générale asengi na ba mama nyonso na niveau ya ba entité oyo bakokambaka oyo nanu bakei na département ya finance te pour na $10 ya misala ba mama tokende kosilisa $10 ya misala batu ya finance bazali na bureau bazali kozela biso nde soki défilé kosalema mukolo ya lelo tokoyoka programme na papa ya Ville Sainte ndenge lingomba akobongisa. Soki défilé ekozala mukolo ya lelo toyeba ete direction générale mutu akofungola défilé nde bakolanda ye na ba pays d'Europe na États-Unis bakolanda na ba mama ya Brazzaville to RC ekolanda na Angola nde RDC akozwa 4e place na kati na RDC tokobanda na ba province ekobanda nde tokosuka na ville province ya Kinshasa na o etali ville province ya Kinshasa ba mama toyebi ndenge toyokanaki na mama présidente nationale ndenge tokolekela na défilé na ba section na biso tobosana te nde Nkamba Ville Sainte akosukisa défilé soki défilé ekosalema mukolo ya lelo tokanga programme wana po toza toyeba ndenge akomilengela po tango tokobanda défilé temps mort ezala te. Soki tokozala na ntinsani ba oyo nane topesaki bakimbelekela te tokobanda na kimbelekela kolala te kokende kozwa pose te tomati na Nkamba na makambo mibale mabondeli na misala toyoki tata ntonga nzila mukolo ya lelo tomibongisa topesa tata Molimo Mosantu maboko na bakomunike wekomeli biso mukolo ya lelo bazali kosenga na bandeko nyonso bauti na Europe sima ya makambo nyonso soki tata Molimo Mosantu akoti nde tobengami na première période pour na réception ba mama ya Europe toleka kuna na période pour na réception na biso et signame ba membre ya logistique o bazali na restauration. Ngai mama Nkenga Bananga Marie nazali na posa ya kukutana na mama Mwanangani Bwenzei Blondine
autaki na Luanda elongo na mobali na ye Papa Dani. Babima libanda tokutana na plaine ya hélicoptère na sukisi na kombo mama bananga bazali na posa bakutana na mama mwa nazali kokebisa mutu nyonso oyo azambola pe kolokota mbongo pe biloko na kombo ya orphelina oyo ya open na ordre de mission signé atambolaka sa yango azali kotambola na muyibi pamba te biloko wana ekomaka na bureau azali nanda o ezali na ndako ya Congo Central pe reçu epesamaka nde mama directrice Mireille Babu Nzongo asengi na biso nyonso tokeba soko omoni mutu azali kotambola na kombo ya OPH Kato orphelinat sans macaron, sans ordre de mission signé, yebake atindami na mukonzi ya OPH Kate. Direction générale ya Kinzungidila Yerusalem ezali ko informer batu nyonso ete restaurant ya Nzumbu Diakela ezali ya kofungwama na mikolo misatu ya fête oya le 27 avril 2026. Mutu nyonso oya sepeli kokende kuna kolia na komela ezali ofele. Boyei Malamu, secrétaire général Nkundi Mayamona Raphaël Diak. Natina ya milulu ya le 27 avril toyebi malamu biso bandoi tolambaka mikate pe café nati pendant 3 jours. Na yango esengami na chaque ndoi apesa 10 000 francs epai ya chef de camp na ye. Bandoi oyo bafandi na section bamata noki penza to sepelisa mama na biso pona tina biso to sunga bango ndenge to basungaka biso tangu nyonso. Signé révérend Akili Mali Diangenda Joseph. Ngai papa musicien Zola si téléphone na ngai ya touche marque Itel. Soki mutu alokoti yango amemela ngai yango botikela ngai yango na bureau ya Ville Sainte epai ya papa Dolo Mathieu. Papa musicien Zola ya Fakin Kamba. Ngai mama Mwilu Fani nabungisi telefone na ngai Android marque Samsung nazali kosenga na mutu nyonso oyo alokoti yango nasengi aya kotika yango na Ville Sainte bureau ya Ville Sainte soki atiki yango kuna bongo abenga ngai na numero ya moninga na ngai apesi numero 096 to 96 14 78 to 78 299. Bonne compréhension, Maman Mwilu Fanny. Esengami na bandoi nyonso tokutana après honneur ya papa na tribune ya presse ya muke pona koleka na fleur pe biloko ya bolesi nkamba. Ndoi nyonso kozanga eloko na maboko te tomona mingi liboso ya papa. Signé révérend Akili Mali Diangenda Joseph, président national. Ba maman ya pense na kilo CPS na kilo CPS ekozala lobi le 29 avril 2026 na Kimambo tosengi na ba mama oyo bana na bango bazwaki mangwele te baya kozwesa bango mangwele lobi. Signé Ndundu Matumona ite. Ngai mama Nelly Fanny ya Kinshasa nazali koyebisa na lingomba ete na ye na mobembo na tina ya milulu ya le 27 avril na yango nasengi na François mondimi ya paroisse ya Bukama to na ye lobi na mutuka jeep sangai sac ya marque Kilelo
ya Kinshasa bazali kovanda na OPHK. Numéro ya téléphone 81 75 18 448. Nde oyo ekomeli biso mukolo ya lelo to kosenga na faki abongama to leka sengi na basali na ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC, PPNC, hommes et femmes d'affaires, botele mabanso to pesa bino mbote. To sengi na bandeko ya mangoma mususu, balongwe bipai na bipai, baye pèlerinage awa na Yerusalemi, pe bazali na biso elongo kati na temple na losambo ya lelo, botele mabanso to pesa bino mbote. Na nzela wana tozali na quelques recommandations. To sengi na papa Masangi Kabungi Jean-Jacques auti na Kinshasa, atelema azali sympathisant, atelema to pesa ye mbote. To sengi na mama Ilunga Ntete azali sympathisante auti Kinshasa, azali accompagné na papa Kadima Ntela Enoch, bisika bozali botelema to pesa bino mbote. Faki sepeli sabango. To bongisa maboko to pesa bandeko na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misato ya bulo, kombo ya tata to vanda na kimia. To sengi na bana na biso ya kelasi niveau maternel, primaire, secondaire et professionnel, botelema to pesa bino mbote. To zali na ba kimbangi ebele ekomeli biso, nde to sengi na bandeko na biso bisika to uteli, ezala poto, ezala intérieur, ezala ba pays d'Afrique, bandeko bisika bovandeli botelema to pesa bino mbote. To sengi na bandimi ya 4 camps ya Mbanza, ba choriste, ba protocole scout Croix-Rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, batambwisi ya misala kati na Yerusalem, responsable du réseau de distribution d'eau et responsable de service d'électricité, et longo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Kamba, botele mabanso to pesa bino mbote. To sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda, Mansesa Kikunga, pe tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa Dialungana ya quartier Mama Mwilu na Kamason, batelema to pesa bango mbote elongo na ba collaborateur na bango nyonso, ba médecin, ba infirmier, personnel administratif, personnel technique. To sengi na mama conseillère résident ya SK awalankamba atelema to pesa ye mbote elongo na batambwisi ya bitelo na biso nyonso. To sengi na ba chef de camp pe ba adjoint na bango, ba chef de quartier batelema banso to pesa mbote. To sengi na bankengi balongi pe basielo botelema banso to koka kopesa bino mbote elongo na ba mama mafola to ba mama veuve. To sengi botelema to pesa bino mbote. Faki sepeli sabango.
tobongisa maboko topesa bandeko na biso esengo pe ya lokumu na kombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana tata molimo santo tovanda na kimia tosengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique tozali na 177e promotion pe banso baleka na etelo ena batelema topesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya écriture mandombe mancho na mandombe écriture négro africain botelema topesa bino mbote tosengi na batata pe bamama pasteur bapasteur de cellules poste section commune et territoire responsable de mouvement association et services au niveau communal territorial ou division unique provinciale secrétaire et inspecteur provinciaux papa pasteur provinciaux botelema banso topesa bino mbote faki sepelisa bango. Maboko topesa bandeko na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misato ya bule kombo ya tata ya mwana tata molimo santo tovanda na esengo nyonso tosengi na ba responsable des mouvements associations et services na niveau national ba directeur de département responsable des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba Nkandiabola secrétaire papa secrétaire et comptable évangéliste ya ville sainte botelema topesa bino mbote tosengi na tata directeur général ya imprimerie atelema topesa ye mbote elongo na ba personnel administratif et technique bango nyonso batelema topesa mbote tosengi na ba responsable ya mouvement association et services na niveau général ba responsable ya bité elominene na biso école de formation biblique, école des pasteurs, école des missionnaires, ba responsable ya université Nabiso, papa Simo Kimbangu bote lema tope sabino mbote, faki sepel sabango. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misatu ya bule kombo ya tata ya mwana tata molimo santo bambuta bovanda na kimia sika tokoleka na bakolo feti bokolimbisa biso ngonga si ekei tosengi na baepu na biso batata o baakompanyaka biso po tosala mosala na kimia bisika bozali botelema topesa bino mbote tosengi pe na bana na biso botelema topesa mbote pe na biso nyonso bamama oyo tomati na Yerusalemi totelema topesa na mbote faki sepelisa biso.
tika topesa na mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misatu ya bule okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo tovanda na kimia tosengi na niveau ya ba mama tosengi na ba responsable na niveau ya cellule territoire commune tosengi na ba mama na niveau ya cellule na niveau ya territoire commune pe province to telema ba pesa biso mbote tosengi na ba responsable na niveau national tozali na mama présidente nationale ya RDC révérende Émilie Kinzonzi bisiko zali telema tosengi na mama révérende Marguerita ya Angola atelema bisika zali tosengi na mama présidente nationale ya Nkamba mama tuba bisiko zali otelema na suite na bino botelema bokoka kozwa mbote tosengi pe na mama présidente ya RC pe comité na ye botelema bokoka kozwa mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe ya lokumu na kombo misatu ya bulo kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo to leki na direction générale to sengi na ba membre nyonso ya direction générale bisika tozali tokoka kotelema bapesa biso mbote tokosenga pe na ba membre ya organisation ya fête oyo bazali na kati ya commission bisika bozali botelema bapesa biso mbote faki sepelisa biso.
tobongisa maboko bokoka kopesa biso mbote ya esengo na kombo misato ya bule. Kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu pambuta tovanda na kimia sika tokotelemisa mama présidente générale me yambo totanga kombo na ye azali ye moko te solo na lisanga ya bamama tolobelaki yango lobi mokonzi ya association des femmes ezali ye moko tata mokonzi ya bule kasi nde azali elongo na biso lokola ezali milulu ya bamama abengaki baninga na ye oyo bazali na niveau général alobi tokende ya koreki papa dia pesa yombote tozali na papa président ya apaki révérend Kiauto Aluziam Alfred papa Telema topesa mbote tozali na papa président ya Fareki révérend Kibangudi papa Telema topesa mbote tozali na mama DG ya OPSK mama Mbabu Zongo Birei Telema topesa mbote tozali na mama ya Fondation Simon Kimbangu mama Adolphine Tusakemba mama Telema topesa mbote tozali pe na ba représentant o baye ko représenter Bambuta kasi na MSSK tozali na numéro 1 ya Kondifa mama Diatoma Telema topesa mbote tosengi pe na mama Konga Kimpanga o yaye ko représenter DG ya DG ya SPC Atelema topesa mbote nde tokosenga Reverende Mwilu Mata Mati mama bisika ozali tele Yambo topesa bango mbote tozali na mama DG ya chorale des dirigeants révérende Mikala mama Telema okoka kozwa mbote na comité ya association des femmes Kimangis général akosala kaye moko te vice-présidente générale azali na biso te deuxième vice-présidente azali chargée évangélisation révérende Émilie Zola mama Telema bokoka kozwa mbote to bongisa mabo pesa bambuta na biso mbote ya esengo ya lokumu oye bongina okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu esuteli awa nde tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tosengi na papa secrétaire ya ville sainte aleka liboso pour la suite ya programme. Merci. Na pe tata Molimo Santu tozali kokoba na kopesa na mbote pona bambuta na biso kasi toyebi ete mingi bapaya oyo bayaki lobi bazali nanu kati na biso nde ezali devoir pona biso pona kopesa bango mbote. Nous savons tous pertinemment bien que nous sommes à notre deuxième jour pour les festivités du 27 avril 2026. Nous célébrons donc, ou nous commémorons le 67e anniversaire de la disparition
physique de notre vénérable maman. Nous citons maman Marimouilou Kiawanga Nzitani, la très chère épouse de papa Simon Kimbangu. Cette jeune femme, cette pauvre femme qui a vécu les vicissitudes et les tribulations du début du ministère de papa Simon Kimbangu pendant la très sombre période de 1921 à 1959. Et nous sommes en droit de nous poser la question de savoir, n'eût été cet apport précieux de maman Mouilou, l'œuvre de papa Simon Kimbangu subsisterait-elle? Il n'y a l'ombre d'aucun doute. Dieu seul sait. Car depuis la création de cet univers, dans son pouvoir discrétionnaire, dans sa magnificence, Dieu a décidé d'établir son royaume ici-bas. Et comme l'indique précisément le nom de la RDC, RDC, Royaume de Dieu au Congo. Et où précisément? Ici, en Kamba. Cela étant dit, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, a reçu hier beaucoup d'invités. Et comme nous disons, une maison qui n'est pas fréquentée, c'est une maison qui n'inspire pas confiance. C'est que ses habitants sont mauvais, ce qui n'est pas le cas pour Nkamba. Papa Simon Kimbangu a reçu beaucoup d'invités. Et la liste est longue et fastidieuse. Nous demandons donc à notre fanfare de s'apprêter pour leur accueil. Nous commençons par l'Assemblée nationale. Nous avons la présence parmi nous de l'honorable Ilanga, député national. Ilanga Pole Mami, à qui nous demandons de bien vouloir se lever afin que nous puissions la saluer. Faki, musique. Saluons-la chaleureusement, comme il est de notre coutume, au trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci maman, veuillez vous asseoir. Nous passons au ministère de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières. Et ici, nous avons la présence de Madame Kitondo Nzita Ruth, directeur au secrétariat du vice-premier ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières. Nous avons également Madame Ito Chabala, chef de bureau au secrétariat du vice-premier ministre intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, accompagnée de 2 personnes. Nous demandons donc à tous nos invités, sans distinction aucune, de bien vouloir se lever pour que Faki veuille les égayer. Joignons nos mains et saluons nos invités chaleureusement, comme il est de notre coutume, aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, je vous en prie. Toleki na mbote yaba mbote na biso to sengi na ba mbote na biso ba président délégué yaba collège exécutif yaba mboka nyonso ba mbuta bisika nyonso bozwami botelema topesa bino mbote elongo na ba proche collaborateur na bino. Faki musique. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci bambuta bokoki na bino kofanda to sisi bango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na nkombo ya mwana pe tata molimo santu tolandaki bapesi biso na mokolo mwa lelo tobomba pe tosalela po ete mokolo ya suka tozali korapele quelques demandes ya lombangu oyo tozali na yango lokola epai ya bandeko na biso basurveillant moko na mokili mobimba esengamaki na biso $10 to €10. Date ya suka ezalaki lobi. En principe esengeli deja lelo mbongo nyonso emata na Yerusalemi. Ezali pe ndenge moko na bandeko na biso bayembi ya Yerusalemi. $10 to €10 na moyembi moko ya Yerusalemi na mokili mobimba. Biso pe date ya suka ezalaki lobi. En principe sino lelo mbongo nyonso esengeli emata na Yerusalemi. Bandeko na biso ba flitiste na tina ya bosombi ben esengamaki pe na biso $10 na flitiste moko na mokili mobimba. Malamu to se mettre en ordre. Bandeko na biso ya espace Grand Bandundu biso pe esengamaki na biso $20 na mwana nyonso ya Grand Bandundu suka le 10 mai 2026 nde na tina wana esengami na mwana nyonso ya Grand Bandundu biso bato toye na fete pe ba oyo nyonso tovandaka awa na nkamba lobi na 8h biso nyonso tokutana na chante na biso kuna na ngombe kinsuka po ete tokende koyoka maye oyo tata molimo santo tata mokonzi ya bule apesi kati na biso. Tosali pe rappel na bandeko na biso ba artisan pamba te fete na biso ezali le 1er mai. Biso nyonso tosalaka misala ya maboko na biso tosalaka bilanga tokoti na likambo yango. Le 1er mai tobongisa
bimbelekela na biso pe $10 ya misala pe na tangu ya remise de cadeau moto na moto mosala osalaka mema échantillon ezala biso basali bilanga tomonana na milona na biso bandeko na biso pe enseignement tobosana date na biso le 30 avril te biso nyonso tozalela yango makanisi na bosukisi ndeko na biso mama Moseka Monique azali na pasi pe mawa ya koyebisa na bayebani nyonso et surtout bandeko ya la grande chorale de dirigeants jeunes Nkamba esika ye ayembelaka ete auti kokufela na mokolo mwa lelo koko na ye oyo abokola ye na Bumba kuna na Équateur akufeli kaka kuna bokundami ekozala lobi mercredi kaka kuna na Bumba ye asengi lisungi ya mabondeli tangu tokobima libanda sima ya honneur ya papa nde ekozala défilé ya faki na bandeko na biso basurveillant sima nango toleki na remise de cadeau donc lelo malamu kutu soki tokosilisa te tosilisa lobi kasi la grande partie ya bakado esengeli epesama lelo soki ngonga ekopermettre biso tangu tokosilisa bakado opération 3000 francs pe suite ya ntsintsani lobi mabondeli na biso 9h30 kasi liturgie ya culte matinal na banza pona mai tobongisaki na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tosengi na faki tobongama pona bambote mozola kwa se ye mwana etata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi ye mbuta za onso no basalanga ku cabinet ya tata mfumwa longo mfumwa di bundu fulu bya onso no bilo voandidi lutelama beto mpangisa no mudi bundu to lvana kyambote faki bika tokubikeno moko twavana mbuta zetu kyambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta lulendele kono vwana muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso no belo vwandeli lutelama beto mpangisa no mudi bondo twaluvana kyambote faki bika tokubikeno moko twavana moni myamphasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena mpeki ndwadi ye bamphangiseto bana bamasemeto tulombele kwa mphangiseto lwatutela mana beto mphangiseno toluvana kyambote faki
bika twakubike no moko twavana mpangise tokyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pangise tolulendele kono fwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vansuka dyambu indhangu tutelemisanga minluengisi mya tata mwanda velela bawo bakalanga lukufi ye tata mwanda velela lotutela mana beto bana kyambote faki bika twakubike no moko
twavana nluengisi mya tata mwanda velela kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutovwana silito tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikirikisa Tusaba. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola yontwadi yongtata mwanda wavelela bika kwa masikilanga mwaito tukwa kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo tozali kolanda mkola mbale oyo tozali kokanisa elonga ya mama Mwilu. Le 27 avril 1959. Pe lelo yo tokomina le 27 avril l'an 2026. Bandalobi kino lelo tolandi mateya mingi oyo ezali kolakisa biso ntina nini ye mama Mwilu andimaki liwa wana akende kozala molobeli pene ya papa Simon Kimbangu. O likambo elakisi ete mama Mwilu alandaki nzela ya solo ndenge tolandi na liteyi oyo tozwaki na tongo
epai ya papa mfumu alongo papa diangenda kuntima ete arenie akolandaka nzela mibale te nzela na ye wana kaka asali yango nde akolanda wana lisese wana ezali na biso bakimbangiste mingi ya kobakisa ezali te pamba te toteyamaki mingi na tongo epai ya papa mfumu alongo papa diangenda kuntima mama mwilu wanunga kadi muna lukwikululwani wasila kotata Simoki Mbangu vo nzila ina ikalendi tata Simoki Mbangu Burkina vo ya ludi ina mpe mama mwilu kalanda nzila ya ludi muna ntangwani yafwana vo nungi ni kwani songelele kwa beto ba mama musonga vo nzila ikalendi yani ya ludi kingana kitele papa mfumu alongo tuwidi ke ndio sanga buba kima kya kete kanti usali nzila ni yina mpeka kafutilanda idina davanga mamuna mama mwilu ilongi idina kasagana kwa beto ba mama vo mudibundu dianza ya vimba beto bebukina voto kwikila mna tata Simoki Mbangu nzila tata Simoki Mbangu tasola inzila ya luvuluzu iyo yoka katufutilanda katulelilanda nzila ya nkakako anafulukina mboti takalaba kwikama elongi da nkakadiksi kutuana yani vo basa kutusisila mambo matatu zola siku yebisalo vo batu yuvudi imambo mana matatu tufutigane na mvutu kanti kwizikoma yani vo sitwa vova kwetu kanti vova yevanga mambo mole mbote wao tutavova mbo tutavanganga kanti voveleka kaka tutavangako lukwikulu lweto lwafwa bona katulendi nungako anafulukina ngeye mwana tata Simoki Mbangu mbote vo avisa boko limisa biso mingi potokoti na Kikongo po bandeko na biso mingi c'est plus de 1000 personnes o bauti na Angola bango lingala bakoyebaka yango te yango tolobi mamuke na Kikongo koloba ete matei tozwaki na tongo oye uti pa ya papa mfumu alongo papa diangenda kuntima lelo bakotuna biso batata na bino batikilaki bino nini toyebi ete bolingo mibeko pe misala tokolobaka ngo Mbangu kasi papa mfumu alongo papa diangenda alobi ete koloba pe kosala eza makambo mibale na biso bana tata Simoki Mbangu awa tozali koloba malamu tosalela kasi soki tozali koloba tozali kosalela te wana tozali kosalela tata Molimo Santo na kobombama yango wana ye alobaki ete ata oke kobombama na se ya libanga ata osali miracle okoti na liki ya soso kasi yebaka ete Nzambe na yo azali komona yo malamu awa batindi biso bolingo mibeko pe misala malamu tosalela soki tosaleli nde tolongi
ndenge mama mwilo alobaki ete akende kozala pene ya tata mpo azala molobeli. Tozala bana botosi ndenge papa Simoki Mbangu Kiangani aza koteya biso. Pona ngonga si ekei tozobima libanda. Papa Mfuma Mbanza, papa de Alunga na bana koloba tango nyonso tokoyaka omboka Yerusalemi makambo mibale: mabondeli pe misala. Na mabondeli nde tokosengaka na ntina na mpasi na biso. Na misala papa Mfuma Mbanza abandaki koloba papa de Alungana. Awa na mokili nde tokosalelaka misala nyonso. Esika tokokendeke tokozaka kande lifuti ndenge osaleli na mokili. Sika tozoko bima musala tokosala remise de cadeaux. La remise de cadeaux tozoko mona ndenge mvula ezali ko menancer. Oyo ba cadeau ba mama oyo si eza pene wana nde tokopesa. Oyo eza nanu musika to force te. Lobi nzambe asalisa pwete to complete. Oyo ekozana na musika. Musala na biso pe ya botongi. To ntinsani nanu esili te. Papa Mfuma Longo, papa Simoki Mbangu Kiangani alobi ete ayebi ba mama ndenge bapesalaka moke moke. Ba mama mukumba wana bosa nango makasi. Pe bolingaka kutu te. Eke ezonga lokola ndenge eyaka na Yerusalemi. Malamu etonga Yerusalemi. Topesa pwete musala. Pelikambo abakisi. Apesi ba mama. Ndenge bopesi cadeau phare. Kasi nanzo cadeau phare ezalite. Kasi papa Mfuma Longo Bapatanga oyo likambo bosali emona na oyo alingaka tata na ye asala ye surprise. Opesa lokumu paya ba mama na liloba oyo euti pa papa Mfuma Longo na lokumu oyo apesi biso na ntina na cadeau phare na biso et surtout peke bimili na nzela ya Katanga. Onkomwa tata ya mwana peta faki papa wana wa pesi biso na ba mama na ntina na cadeau phare.
Bamama oye! Batata oye! Tika bamama bazulaki lokomo mosantu batata ngembo bazalaki pene wana. Oyo nouvelle ezokwea na batata ke le 20 mai pe bango pe batata to biso batata cadeau phare pe ezala mukanda nanu yeyete kasi yango tata Molimo Santo papa Simoki Mbangu Nkiangani alobiete kotala te bateau na biso de pêche pe bikatele na biso ya 20 mai yango soki biso batata tolingi tata Molimo Santo cadeau phare na biso tosenge te $20 na tata nyonso. Donc nyonso mukanda ekoya kolanda har oyo ayebite aza tata ya mongongo ya tata Molimo Santo $20 basengi biso le 20 mai wana soki emonani te wana batata bakotiola bamama pardon bakotiola biso batata oye! Message est commis tosilisi bokombo tata mwa tata Molimo Santo. Amen. Bika twakubika moko twatonda lusiku ye mwana ye koloba na biso ete tozali bana mapamboli simba mosala eske mosala ya pa yokia bina nde boko bazalaki koloba meme eloba na 21 ezali pa na bino biso soki tokoluka ngo banani ya bino nga naza pre oyo ezalaki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les... L'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
tolingi kosilisa bao toza na bibalekela toyapala moko Walo yongo tia mko. Ni wako na kanga longa. Régie.
Simba mina kolo
simbani na nkolo Idana yepeta yete boya Yete boya Na yepele kipanata nyonso ekolekana Kitana yembela yete boya
Simami na kolo na yelele ipo inga na yebela yeteboya na yelele ipo lata Simami na kolo Idana yebela yeteboya na yelele ipalata lewolo Idana yebela yeteboya na yelele ipalata Lewolo
Kristo yozola kwa Tanzambi wase mtatamanda wavelela bika kwa masikilanga mwana mtatamanda wavelela. Amen. Tozonga visika tozokolala malema.
sengo bapapa bazaki koloba na biso te tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka angela biso oyo bino bosalaka soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia bino nde bokotia kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te kokisa te ebandi monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
nsima mosala bino soki bolobi likambo mokili nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te alobaka be balobaka te tukokokisa monde fo balanda bayoka alobi nini po ebima banani bakobimisango. Et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque, chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité